tosepe mingi kozala na bino pamba te kozolanda makambo ya motuya tozopesa bino ntango nyonso na chaîne na biso ya YouTube tozosenga na bino esika bizwani bino bosabone na kati ya chaîne oyo pamba te chaîne eza na makambo na bino ya bomo ya seko pamba te soki osabone te eza pasi na yo moko lelo biso tokobani nayokaki te nayebaki te nga nzambe asungi nga te nzambe asungi mpo deja ozokóma na kati ya makambo oyo yango wana osenga na bino nyonso bolanda biso esika bizwami bino nzambe apambola bino esengo na ngai eza kokutana na bino lisusu kuta obila makambo na biso tobaka ya mbinguni ya 3e testament baningami kati na nkolo 3e testament. Pourquoi 3e testament? 3e testament ezolobela makambo mosusu te nazopesa bino claire makambo ya nzambe nazopesa bino destin ya nzambe pamba te lelo bato ebele bazoluka nzambe ole bakota na kati na destin na bango baokota te mpona nini mpo bazokota na makambo ya mbilinga oyo satana amemaki yango na Genèse 3 ntango diable satana nyoka atelemaki na Genèse 3 azosolola na mwasi ezalaki par rapport na ignorance ya mwasi eza mwasi ya maputa te ozala na mandefu na veste na cravate tanke oza ignorant oza mwasi epai ya nzambe biso nyonso toza basi ya nzambe me na ndenge tozoloba boye basi eza lisusu te ke o mama moko boye non tanke oza na kati na ignorance oza deja mwasi epai ya nzambe yango wana ezosenga na yo sikoyo ntango tozoloba makambo ya nzambe tia litoi na yo yoka bien landa makambo tozoloba po soki oyoki te olandi te ntango kokufa ke zero okosalela eloko te osalela destin na yo te mpe soki osali destin na yo te nzambe ayebi yo te po nzambe atalaka moto aparti ya destin na ye ntango ozosala destin na yo nde nzambe ayebi yo so osali destin na yo te nzambe ayebi yo te yango wana tozotanga mokanda ya 2 Corinthiens 3 verset 7 elobi nini balingami kati na nkolo c'est le moment ya kotelema kolanda nzambe kolanda liloba kotosa nzambe kotosa makambo ya nzambe kotosa mibeko ya nzambe 2 Corinthiens 3 verset 8 elobi boye 2 Corinthiens na otanga una komona Yesu Kristo yo mpe zwa bible na yo zwa kaye banda kokoma banda kotanga verset 8 et 7 elobi boye or si le ministère de la mort eza ministère mobimba oyo ezalaki liboso ntango bozalaki na boyebi na 3e testament te ezalaki ministère ya kufa ezomemela bino liwa ememela bino liwa nini ya kufa na nzoto te kokufa nini misu ezoboma misu ministère de la mort eza ministère oyo ezoboma motu misu mpo akoka kodécouvrir destin na ye te mais abanda kolanda makambo eza libanda na ye nde babengi yango ministère de la mort eza ministère efonctionnaka ministère de la mort ezofonctionne eza ministère mobimba mais ezosala ntango ezosala sikoyo eza ministère de la mort ezoboma nini eboma misu. Or si le ministère de la mort gravé avec des lettres sur des pierres a été glorieux ezalaki na esengo pamba te ozalaki na esengo ntango ozalaki na première alliance oyo ezomema na boumbu na esclavagisme oyo tolobaki eza badescenda ya Ismael ya bana ya Agar po toza na bana ya Sara toza pe na bana ya Agar toza pe na bana ya Ketura siko badescenda ya boumbu ezomema bato na kati ya ministère ya gloire oyo ezopesa gloire mais moto azokoma moumbu ya gloire wana indi koloba nini ministère epesi yo mbongo mais likolo ya mbongo ozosimba ozoboma bato ozoboma mwana na yo ozoteka musapi ozoteka bana bakoma babizengi mais yo ndimika ozala na mbongo oza moumbu siko ministère wana ezalaki na gloire ya nini passager parce que na minute oyo soki otali bato baza na bana ya bizengi ebele bato ya maboma bato baboma bato na minute oyo ntango mbongo wana ekosila asilaka mbala moko omoni mpe ndako na ye oyo azalaki nango kodondadonda wana bana na ye bateki yango moins cher vi na ye mpe esili kaka ndenge wana mpe akufika akese me kotala boye no moto azali koyeba na ye oyo azoyeba lisusu te po azalaki na kati ya ministère de la mort ezomema gloire mais gloire wana eza passager. Or si le ministère de la mort gravé avec des lettres sur des pierres a été glorieux au point que les fils d'Israël ne pouvaient fixer les regards sur le visage de Moïse à cause de la gloire de son visage, bien que cette gloire fût passagère.
Comment on t'a régné après kaka 6 mois ayo kana shoot o tuna bwe aza akenda o azali aza kuna akoma aza paralysé a paralysé abi maresute afana na chamba comme sumaka na chamba makamino asa mama siko tango ozoloba mama olie obanga nzambe otika biloko ame ofandi noka ndenge wana or mutu wana azalaki ntango azorenye excellence mopao nani ye nde soki ye te bakunda te fo yaya me akoma kuna batanga mai yango wana ozomonaki toluka makambo ya nzambe toluka makambo ya nzambe okoma kizengi prie yango wana osenga na yo moto ozolanda yoka makambo ya nzambe. Combien le ministère de l'esprit yango tozomemela bino sikoyo le ministère de l'esprit tozomemela bino ministère de l'esprit. Combien le ministère de l'esprit sera-t-il pas plus glorieux et kozala glorieux koleka o wana oyo akosalaka mosala ozwi mbongo oyeba nyonso mimi tukosomba lopango me bana nyonso bizengi mosapi ekei obomi basi obomaka basi obomaka bana nyonso wana yango wana ifo tokota sikoyo na ministère oyo ya esprit puisque soki lelo esprit na biso ekoti na kati ya destin ya moko na moko molingami kati na mokolo eza na gloire supérieure koleka oyo wana ya kotekaka mokongo nazoloba boyokanga bien naoloba. Si le ministère de la condamnation, c'est-à-dire makambo nyonso bato bazosala na kati ya première alliance makambo nyonso bato bazosala na deuxième alliance eza ministère mobimba eza na gloire mais eza na condamnation nzambe akondane yo leo nyonso wana ata ozwi olie nzambe akondane yo kaka. Si le ministère de la condamnation a été glorieux, le ministère de la justice, moi je vois biso tombe mabino biloko amutuya balinga mikati na nkolo ministère de la justice, c'est-à-dire aux agistes parce que vous avez la destin na yo, vous avez la vocation na yo, vous avez la don na yo. Bon, yango moni Bible dit le juste vivra par la foi. Or la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Moi je vois ministère waneza oyoki maloba ya Christ tango sosoli okoti na don na yo Christ a éclairé yo vocation na yo destin na yo et Nzambe au sentir que oui naza na ministère ya Christ nazo salela don na ngai na ulesu mutu te nazolanda mutu te naoteka pe mokongo te naoteka pe mosapi te naza pe na concurrence na mutu te nawelela na mutu te. Si le ministère de la condamnation a été glorieux, le ministère de la justice est de beaucoup supérieur en gloire. Et sous ce rapport, ce qui a été glorieux ne l'a pas été à cause de cette gloire qui lui est supérieure. C'est-à-dire quoi? La gloire nyonso bato bazozwango na première alliance na deuxième alliance eza na gloire eza supérieure ou eza ya troisième alliance yango nde eza na gloire eza supérieure. C'est-à-dire troisième alliance moto mtosa ya destin na yo moto okipe su makambo oyo nalandela ye na photocopie na boma mutu na boma ye mponga na tikala non yango eza siko na gloire ya koleka. En effet, si ce qui était passager a été glorieux, ce qui est permanent est bien plus glorieux. Oh, c'est permanent, plus c'est ça don na yo, c'est permanent, c'est vocation na yo. C'est destin na yo, c'est permanent. Tant que vous avez yango na esengo, plus c'est ça ya yo. Muto copie yango te, muto pe apesote. Muto pe augolate o, vous avez mabe. Pour ils eloko ya yo, c'est Dieu qui crée à toi le vouloir et le faire. Nazoloba. En effet, ce qui était passager a été glorieux, ce qui est permanent est bien plus glorieux.
Ayant donc cette espérance, nous nisons d'une grande liberté. Wana siko komi kosala makambo na liberté nyonso eza teke batindika yo eza teke bapousse yo sala no eza eloko na yo eza automatique ezosalema mbala moko automatique soko ndenge napesaka exemple so olingi osala eloko moto apekiso aza te eza eloko na yo kutu so bapekiso ozokakanda neti nga boye opekisanga koteya na kosilika mabe na osilika so pekisinga koteya na olia te mikolo wana na olia te na ofana na olia te po pekisinga koteya so pekisinga koteya na okimeme kolala mokolo wana nazolela po eza eloko oyo esengeli nga nateyaka kaka bino boyokaka kaka bosalela yango wana omoni lelo tozoloba mutu na mutu ase découvrir na kati na destin na ye tokotonga mboka tokobongisa mboka tokobongisa mokili makambo ekobonga babitumba ya pampamba bapungulupungulu ya kowelana ekosila boyoka te oyo naoloba boyoka te faut oyebaki ntan ya nzambe ekoki kati ya bomo ya moko na moko sikoyo problème ezani bato ebele balingi te tokota na 3e alliance bato ebele balingi te motu na moto asi découvrir bato ebele balingi te tokota na nkembo oyo yesu Somme Esaïe 60 premier verset oh yesu funga milimo funga bato bazolanda Esaïe 60 premier verset elobi boye nazotanga ngo na kombo na Yesu. Lève-toi, sois éclairé. Telema ozala éclairé. Lève-toi. Na ya ko telema. Eza muto oyo alingi a découvrir destin na ye. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Ta lumière, ça veut dire muto aza na lumière na ye. Muto asengeli azwa so soleil, esa biso nyonso te. Soki soleil bimi eza ya yote ya kaina yote mutu na mutu ta lumière arrive, c'est-à-dire mutu na mutu ba éclairer yo soko za étoile ta lumière arrive, soko azali lune ta lumière arrive puisque ba astre nyonso wana nzamba atiaki yango na kati ya bomoi na biso de façon que topesa ye gloire mabe eza nini bato bakomi kobriller na étoile na bango bakomi komimona banzambe te omoni kanda ya nzambe ezoya wana azokomisa baétoile wana molili azokomisa ba soleil wana couchant ole ekoma soleil levant ekomi soleil couchant ba étoile na yo eko briller te ozomona ke yo komi nzambe yango wana a bible ezozongisa biso clair. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Ozo gloire ya nzambe nde etelema likolo na yo eza gloire lisusu ya bato te kolandalandaka bato te kokopiaka te. Voici les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité le peuple. Mais sur toi, l'Éternel s'élève, sur toi, sa gloire apparaît. C'est-à-dire quoi? Tant que tu as un destin, Nzambe a éclairé, gloire ya Nzambe a éclairé, puisque yé mon Nzambe nde apparaître na kati ya destin na yo, nde okomona clair, obandi koyeba ke ngai Nzambe atie eloko boye na kati na ngai sengeli nasala nini nasalela. Tant que ça la wana gloire ya Nzambe nde komi ko éclairer yo baningami kati na nkolo makambo aboye vraiment okanga motema oboya kotosa bino bana ya 14 15 16 20 ans loko aboye vraiment boboya yango boboya vraiment boboya vraiment ko ezata conseil okoki koboya te ko eza mate okoki koboya te okondima ngo koyambi yango ka mbala moko baninga balobaka ona yambi Yesu bayambaka mupepe me yo yambali loba bwendo yambi Yesu. Des nations marchera, des nations marchent à ta lumière et des rois à la clarté de tes rayons. Vous avez ce qu'on a brillé, ba rayon na yo, ba roi même ba toi comme ko briller makasi. Ba roi ni bo bazana kati royaume, bo bazo dominer. Bo bazo mona ke bangonde iloko wana nyonso na bakomona ke oyo asa komi na eloko babanda meme kobanga yo
pourquoi? Parce que gloire ya Nzambe ezali corona yo makambo nyonso bando osali bando réussir puisque ozosala esu mpona photocopie te eza eloko Nzambe atie kati na yo eza destin na yo eza don na yo eza vocation na yo moninga mikati na nkolo bamateya boye soki oyoki yango osokomi mobange olekisi 60 70 oleli olizande nalekisi mbula nyonso natikali koyoka makambo te natikali kosalela te nazolandalandaka bamopepe metala makambo ye na nsima ngai nasi nakomi deja mokolo nakosala ndenge nini kokokoka lisusu te tika ata na yo esi eleki oyo tokomi ta ya bilenge oyo bakokolta na kati ya makambo babibe destin na bango gloire na bango rayon na bango ekobanda koreflete partout omonaki bato bakomi bato ya bomengo bato ya esengo ozolia na esengo olia mbongo nao na esengo eza te ke osoliaki bato nde bato oliala mbongo non osobomi bato nde ozoliela mbongo non yango wana osenga bino otosa makambo ezokala na 3e testament 3e alliance. Ephésiens 5 verset 14 Nzambe sunga bato bazolanda bato bazoyoka makambo ya mbinguni. C'est pour cela qu'il est écrit: réveille-toi, toi qui dors, relève-toi d'entre les morts et Christ t'éclairera. Lamuka kati na bakufi nini bao bakufa misu bango komona kati na bango te bomona kali libanda yo sikoyo tango zoka makambo aboye lamuka ndako ba non bana suku sala makambo kwa bato nyonso te banda copier te akobomesu mutu te mpona zwa mbongo na bomesu mutu te na bomesu so na bapesa basenga pesa taba pesa nini na boma mutu na osala ngo sute ngai moko na kulingana ebake nini Nzambe atia kati na ngai po o eloko Nzambe atia kati na yo ezala muke ezala munene yango ndoko bénéficier na 1 Corinthiens 4 verset 5. C'est pourquoi n'exigez de rien avant le temps, jusqu'à ce que vienne le Seigneur qui mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres et qui manifestera les desseins de cœur. Alors chacun recevra de Dieu la louange qui lui sera due. Yango moni sikonene tozoloba boye soki yo ozoyoka makambo ya boye molinga mikati na nkolo ofanji ozokende komela zododo osilisia okomeli bangi osilisia ozongeli dame conscience na ezosala te mutu na ezofonctionne te keba nazoyebisa yo ngonga ekomi ngonga mabe oyo ntango yo ozoyoka makambo ya boye ozokanga motema na yo ozokoka kocomprendre te ke ozesu mutu akobeta dame te destin eza kobeta badame te. Comment expliquer okolamuka na tongo na 5 heures neti ya ganyaki yo lelo yo ifo ozongisa ozolota ndoto obeta dame Nzambe atie kati na badame dame nde ekoeklere vi na yo bandeko na ngai okoloka te obimi na tongo boye susi na eza kaka nakende na ganye dame epuis na suka boye mama otikali nga fufu te papa ne bomoni nga boye nga mpe nazaka mwana malgré naza na 40 ans yo oza mwana ti lelo oza mwana ya ndenge nini oyo mwana ya kisimbi oyo to nde okolaka te papa bongo te yango nazosenga na bino bokota na 3e testament bose découvrir borevandiki badroit na bino ozesu mwana te osokoli na 40 ans déjà ozalaki motu moko na 25 obanda déjà makambo mais 15 elekeli oyo ya mopepe mpona nini okotaki na 3e testament na miniti Nzambe azolimbisa yo yango moto otindela bino mateya oyo okoki orécupere okosala récupération. Job 42 verset 10. Tango toujours ba makambo bosala attention hein oza makambo mbinguni hein basala nango te. Job 42 verset 10.
L'Éternel rétablit Job dans son premier état. Quand Job ait prié pour ses amis, et l'Éternel lui accorda le double de tout ce qu'il avait possédé. C'est-à-dire, ce qui est long de toujours baboué, Job est moutoute, Job est esprit, Job est kwangiré, Job est battu avec Satan. Avec Kendi qu'on a collé, Kendi qu'on a annonce. Job a tiré qui intègre, qui intégrité naie. À tout cas, Kinzambe, des gens qui ont confiance avec Kinzambe pour restaurer na kati destin na ngai. Tant que Job a confiance, à tout cas une intégrité, des gens qui sont appelés récompense. C'est-à-dire net yozo ozabwe, makamuzo na zolo bawa, ozomi kutanaka ki ozana kati ya bolole, ozabolole, ozana kati ya buzoba, osala buzoba ebele. À ce moment-là, buzoba nyonso wana ezabilo kwa Satan osala ngo. Ozaki na communion na Satan. Jésus a dit sa pierre arrière à moi, Satan. Quand tes pensées ne sont pas les pensées de Dieu, mais ce sont les pensées des hommes. Vous avez un makanisa bomoto. Si vous avez un makanisa bomoto, vous avez un makanisa de vie na yo. Vous avez un makanisa de wana. Vous avez un biloko wana. Vous avez un biloko sala liboso. Vous avez un liboso sans proto et banzambe. Si vous avez un toko sa koyeb sa bino nzambe makamba ya nzambe boye. Et c'est que siko nzambe a restaurer bino, a établir bino. Azong sa bino na makambo na ye ya tiaki kati na moko na moko. Vous avez un yango les osenga sikoyo mutu na mutu aza na confiance na nzambe. Intégrité c'est très important. Oso otika na kati intégrité okomona pe makambo ezokokisa na bomo na yo. L'Éternel rétablit Job dans son premier état quand Job y priait pour ses amis et l'Éternel lui accorda le double de tout ce qu'il avait possédé. Dans verset 12 pendant ces dernières années, Job reçut de l'Éternel plus de bénédictions qu'il n'avait reçu dans les premières. Et il possédait 14 000 brebis, 6 000 chameaux, 1000 paires de bœufs et 1000 ânes. Comment est-ce qu'on rétablissement à Job? Zamba kotisi ce qu'on a testé nae. Azu babiloko kolekato azaki nango liboso. C'est-à-dire moto azongi na kati ya testé nae. Azu biloko eleki babiloko azaki nango kala. Azu yango na esengonyo parce que bana o azu na deuxième na taille rétablissement ya testé nae. Et qui bana azaki kolula la libanda, azaki ko photocopier. Ndenge na oyo bisabino ba première alliance na deuxième alliance ça ba photocopier ça original te. Mais so koti na kati ya troisième alliance ko vivre destin na yo à ce moment là okomona ke biloko eza ya yo moko eza kitoko koleko eza kolula wana. Ya moni ozo sala ba okende Dubai mabe, okende Mbandaka mabe, okota na okende na inenge, okende na Maluku. Nous sommes nos obunda zo simba te metango kumie boku sosola kenga nzambe aleta asa kinga boye. Komona makambo na kosala ngona pete nyonso. Obanda komona elengi ya biloko wana, obanda kopesa yo esengo tango zo sala. Kimia na motema. Yango wana nazo senga bino. Bokota na kati ya makambo eza ya solo eza lokuta te. Eza lokuta te. Mutu nyonso okota na kati ya vie ya destin na ye. Nzambe akoretablir ye, akorestaurer akopesa ye oyo esengeli te tango azosala azokumisa nzambe. Gloire ya nzambe ekomi na kati na ye, règne ya nzambe ekoti na kati na ye. Akomi pe libre akomi prêt ya koexprimer biloko eza na kati na ye mpe kocréer eloko oyo ekosala ke soki asali boye ebriller bareflet na ye ekomi kobriller meme baroi bazomona ngo. Yango na osenga na bino bokota na makambo oyo botika tembe, botika incrédulité, botika mutuma ngbongi, botika mutuma kasi. C'est le moment sikoyo ya biso nyonso na bino tokota na kati ya makambo oyo tobongisa mokili, tobongisa mboka. Satana azala na ye faible, azala wana mais aza faible. Satana aza pe wana aza serviteur ya nzambe mais azala wana aza faible, aza musali ya nzambe. Aza serviteur, aza wana pona ko servir. Pensée humaine eza wana bien, tanga classe eza pensée humaine. Eko sunga yo na bonzambe, esungi yo na mokili poza la bien. Azokoma Satan po alingi azwa trône. Yozozo a pensé mais non comme si on pensait à bonzambe on moni que bitumbeza tout ça bazo beta ba beta azo kitanase. Ya moni Jésus a dit je voyais Satan tomber du ciel. Pourquoi? Parce que azozo a trône a comme si ango yaye. Ça veut dire so tangi ba classe belé belé ba français belé belé kan si on doit bien nzambe ya côté. Ya moni siko na ba français na yo. Na makamu na yo ya classe. So ki to telo banzambe. Osituka ke eza makabo moki.
eza pensée humaine eza Satan yango na osenga bino boyoka makambo bien tolingi ntango ozoyoka destin na yo wana nde bonzambe ebandi nzambe abanda na kati ya tesame mpo destin ya moto eza corps mais corps wana ezali incorruptible ozoyoka ngai nakanisi ozoyoka ngai bino nyonso bozoyoka ngai mpo oyo azoyoka te nakanisi yo nzambe apesa olitoyi te mpe okotika kaka koyoka esu te soki mate oyoki yango te okotika mpe koyoka esu te yango wana nzambe asunga bino boyoka mpo oyo eza ntango yango oyo likambo na ntango na yango oyo ntango na Yesu ntango Yesu azongengisa mitema ya bato. Réveille-toi, toi qui dors, et Christ t'éclairera. Akoéclairer yo nini akolakisa destin na yo oyo esengeli yo vivre bolamu ya nzambe okonyoka manyoko abo ititu ta ba prière ya barekete mpe ezangi ntina ya bulukutu kubungisa mayele okosala prière siko avec conviction wana osenga na bino nyonso bo bozo adere na kati eloko oyo bosepela makambo eza makambo ya motuya nzambe apambola bino bato bozolanda nawe moto azoyoka te okoyoka kaka nzambe akosunga yo. Proverbe 20 verset 12. Proverbe 20 verset 12 naotanga wana komona Yesu Kristo. Yesu sunga bato bazolanda sunga bato bazoyoka. L'oreille qui attend et l'œil qui voit, c'est l'Éternel qui les a fait l'un et l'autre. Mato yo zoyoka na miso ezomona nzambe nde asala yango moko na mosusu. Ça veut dire soko yoki nga te, ça veut dire ndamba sana o mato ina ote. Ndamba sana no misu na ote. Po misu wana o zana ngo eza misu ya Satan. Mato eza ya Satan. C'est-à-dire quoi? Olinga yoka bo moto, olinga yoka pensée humaine. Soki ndamba ndako yebisa yo ke makambo batu ndo olinga ko yoka ngai. Mais tellement o eza makambo nzambe, mayo yoka eza te po misu ya bonzambe nzambe fungoli na nzambe fungoli na no. Mais Dieu merci. Na bao nzambe azofungola misu. Ephésiens 1, verset 18. Ephésiens 1, verset 18. Yo mutozo kazala na esengo sepela. Yo mutozo kate osilika te tamba osunga yo kaka. Qu'illumine les yeux de votre cœur, les yeux de votre cœur. Miso ya motema ko banda ko ba destin na yo. Ndeko na ngai molingani omi éviter. On souffrir pour rien. On souffrir pour rien. Pour m'y éviter. Mais c'est que Zamba Fungula a éliminé miso ya motema ezali. Yakoba Nzambe atiakati na nganini. Qu'il illumine les yeux de votre cœur pour que vous sachiez quelle est l'espérance qui s'attache à son appel et quelle est la richesse de la gloire de son héritage qui réserve aux saints. Héritage du troisième testament ils ont réservé pour na bassin banani bon c'est la destin na bango bassin banani bon c'est la destin na bango so ça destin na osasi mais so copier osai makambo mususu ya bato bazomona kende yo pozo lingolanda bango oza saint te kotika pe oza saint au Bible yobi soyez saint comme votre père est saint. Ça veut dire sont comme saint tata nombala moko akomi nzambe yeba ça saint donc beaucoup travailler ensemble donc moi Jésus a mingi moi et le père nous sommes un parce que il y a ça saint papa na ça saint bazo solo la makambo so le ka kitoko et quel est envers nous qui croyons l'infinie grandeur de sa puissance se manifesta avec efficacité par la vertu de sa force. Tant que ça destin na yo, yeba que puissance nzambe koti na kati na yo, o comme na force moko incomparable. Comme na force moko nguya moko sa te puso ça makambo za ya yo. Ozo copier te oza malide, oza faible, ya mo ba otindo bo e simba te. Kendo sala kuna. E bongana ngote. Mais yo so que ça force na yo nde makambo na za destin na force za wana ko sala ngo simba. Il a déployé en Christ en le ressuscitant des morts et en le faisant asseoir
à sa droite dans les lieux célestes. Asekwisi nano Christ asekwisi na kati ya bomo ya yo na ngai na yo Christ fo asekwa. Christ wana asekwa kalibanda ya mutu te. Okomona na kati ya motema na yo kuna bonzambe esekwi po arlamusi bonzambe. Okomi siko ko sentir que non noko fanda boete bonzambe onaza nango fona tiango en valeur. Yango moni ngane na zabo na omi tungisa mingi po makambo na na ona opesa bino ekomi ezate belete ese pelé. Na ose bisa bino bo contribuer to le kana ba chaîne bo ko kate itali bino zambe moko ko susciter batu na ye. Ko ba iso bo sunginga nga obeta tolo ko bo sunginga nga zo mo na ali ali yango no. Mo wana usala ngona ba émission. Na ko li andam mais ni ebere eza pona musala nzambe. Ah ndenge na zabo depuis na bandi na sali 2 ans na hotel mutata mo asumanga zate. Sauf ka anje ka moko yemo kwa mibi. Ni batu nyonso wana. Zero. Mais na minute nani na bo bazambi lo kwa nzambe ba ebre ba bota bango moko. Zamba pango la bilo ba toko zoka. Eza pasi kosunga musala nzambe ya solo eza foti na bino de. Moi tant bato baponaki ante Barabas na Jésus. Na azaki na ba peuple belé. Barabas. Bato ba kosa. Bato ba nyoko la bino professeur lokuta. Ndio zo tinda ba enveloppe. Ba wa dime na offrande ezade. Offrande ya solo ni kabayo moko. O s'offrir yo moko de offrande wa. Etika la bonne. Na kombo na Jésus Christ. Amen.